Batata, ba mama, bandeko, na pesi bino mbote, place na subokuta meli, na butu, pe na moi, na pesi bino mbote. Ezali ngai wabino, Emmanuel Panzoni Formule, moi na yeba, na groupe Les Amoureux de Christ, nazo pesa bino nyonso mbote na bino. Mena tango nazo koloba, naza na posa ko sol na bino, des sujets. Sujet liboso ezali changement de mentalité. Sujet mibali ali bandoki batika kamoto te. Pona yango nazo kupesa bandeko nyonso bazola nanga na tango oyo na yeba. Abonnez-vous na kata yeba et ma TV kuna bokozwa nyonso ebatama bokoyeba yango. Mais lelo soki nazolo baboyi na yekaka koyebisa bino kaka likambo ya changement de mentalité. Na constater na mokili oyo surtout awa na poto bato penza ba changer te. Nazoyeba te soki bazoluka nini. Pote na tango oyo tozali, na tango oyo mentalité moto faut changer. Ezala banzela ba église, ezala na politique, ezala na social, esengeli bato ba changer mentalité. Pour bato bazo comprendre eloko balingi te. C'est pour cela nazo senga na bandeko nyonso oyo bazo mimona ete bango baza très danger, baleki baninga nyonso na mokili. Balingi ko finga, balingi ko tala te ba mikolo na bango, baleki na bango, bango moni ko finga za munduki bazui pona ko finga bato. Mais bayebi te bazo diminuer vie na bango. Pour Bible so sabzo ke na Colossiens, 2 Colossiens, Colossiens 2, na 14, 15, abi esi ba effaça tous les ordonnances. Ba effaça maloba nyonso yo biso ya mabe toloba. Mais yon de kolingi te ba effacer maloba wana. Olingi ka maloba wana, ela sozo kwa kufa. Oza muda kimia te. Pona tango nazoloba oyo, ezali tango oyo komi tango esengo. Tango bana nzambe, tango bato mokili, fo balinga liloba nzambe. Place ozali salite. Place ozali olingi te oyebonga. Place ozali olingi ko finga. Muta sali yo lo kote olingi ko finga. Est-ce que biso mundu ki yozwi na mokili oyo ko finga ka bato? Yangwana nazoyebisa bandeko nyonso surtout awa na poto nazoyeba te soki eloko ni bozo kolia bozo komela oyo ezosala bino mitu pasi tolukaki mokili oyo echange tolukaki bato bachange mais biso bandeko moko groupe mwa mokie ya 3 personnes balingi batya mboka lokola mokili ekomi ya bango. Mais na émission ekolanda tokoyebisa bino peut-être changement de mentalité elobi nini. Et ça point par point. Mais le là c'est en global. Bato batika bizaleli ya mabe. Batika ko finga. Batika ko chola bana baninga. Ba mama baninga, ba papa mininga, basa baninga, mibala baninga. Botika bizaleli wana. Ko finga za mundu kite. Et ça c'est une faiblesse. Pourtant vous avez finga moko zo lobate. Yo zo continuer ko finga. Yeba que ça faible. Pour ne que luka eto que finga na miso vis-à-vis. Mo zo finga na musika. Ozo finga po so moni batu. Finga yi yo zala bokuta na fara bana ko finga. Yo si batu zo finga basanga bandeko. Yo si batu zo moni sa batu passe basanga bandeko. Mendeko toli na ngezali ete changer mentalité. Kofinga ezali arme te yo poni. Kofinga ezali arme yo poni babad. Ofinga ngabatu. Arme yo poni na bazandu. Ofinga ngabatu. Arme yo poni na place osala kama bena yo ofinga ngabatu. Eza malamu te. Ndeko changer. Changer. Ate ozalaki ndumba changer. Ate ozalaki moyibi changer.
Attends, ça qui soulard changer. C'est changer mentalité. Il faut changer ma géniose. Pour te omona bola munanzan. Omona loboko nanzan. Yo kati so bazo kilo maozo moi un kawana. Eza mawana nzambe. Koloba des autres temps comme nzambe na monokolo papa yo fingaka. Mais tant nzambe retourner les dos a changer le face. Si mo lobi ndoki ndokinga. Ndenge mo bana ndoki. O salié bolam. Azo mona nga mabe. Na mo isi bokutani asekisi yo. Mususu kutu ndoki mususu tina mo ya kangeli linu. Mayebite makila Jésus ezinga yo. Le longi ndenge mo bato bazo koloba ebele. Na bandeko bakufeli. Tala masolo. Internet comme na ngolo kola. Place moko ba pona ma finga. Nebite so congolais, angolais, Congo Brazzaville, Gabonais, est-ce que bino pona mukila mu oyo internet ya ko finga ka bato. Ya ko kosaka na ba titre, ya ko kosaka bilo bolingi. Non. Bato ba komi ko lenda ka ma finga ko loka ba komi ba point mnene. Bato ba lingi ba point wana. Ndoka koma lelo vedette. A côté église. A komi le vedette. Il y a des gens qui disent que bien, à Boma Boy, à Léa Boy. Est-ce que bateau y a un bateau banyama? Bagi banyama. Bateau zonyo ko la malade, bagi banyama. Bateau lingite ba bon, bagi banyama. Yondo lingine kindoki na yo osala kaka mabe, si mele ba olimbisa o koma kele ko la, o liana yo so ba limbisi yo. Non, esengeli nzambe atala bino. Bino bateau osala mabe ya bateau sengeli bino pe mo mona wa passa ngo. Pour jamais yo le ba moni passe ba kufeli passe ba tension mati yonde simolobike ba limbisanga c'est dit yom doit sakina mukili ba limbisaka obo magano ka bato sala likamuta mbala ko segi bo limbis mais bino ko tous les jours ya mona yango o sala mo 30 40 ans ya ko loka ya ko yina ka bana beninga ya ko ninga ko yina ka basa baninga ya ko yina ka mibala beninga ya ko yina ka ba famille ko bokele to ba mbaso. Changement de mentalité. Ndoki pe yo pe fo bonoko ta prison. Po ndoki prison bonzame na prison ya mukili ya oyo l'état sala. Po yo pe ndoki okoma na yo lokola mutu moko batiko priorité sala no ligi po nini ba yimbisa kala bino yo bango. Ya mo tuzo ba ndoki bazo continuer po na koma ko limbisa yo. Po te bazo limbisa ligo changer te. O bonga no ka mutu ozo ne poso boma. Asali yoni. Kanda na yo nini. Yo so zo na tour na muninga pe na tour na ye ezalite ke na tour na yo mona muninga mutema mabe ba misala zo sala e okele liboso te pona nini yo ndoko telemi obongo misala baninga jalousie na musala muninga surtout congolais angolais bikolo presque belé okoma na biloka boyini ko finga. Est-ce que bapona yamana zo bake congolais na ngololo ko bazaba bato bapona bango na mukili ya enfer po bazo comprendre na bango elo bazo sala te ya ko yina ya ko finga finalement na kata yeba boyoka ete biloko ebele o ya vérité po peuple ya lelo alingane vérité te alingi kokosa na kokosa peuple ya lelo alingi ete ye abo mane muninga na ya kufa na ye ya tikala. Mais quand tu as là, vous avez bénété. Oko kufa. Yeba, ye. Yama moni yeba. Ba combattre mon mingi koleka. Mais biso de un Nzambe. Ata combattre nonga. Na lobika ka Nzambe azalokum. Ye Nzambe nem de peso réponse. Dès que mon mobile va internet, beaucoup ba faux titre. Pour battre la mabe on bolubaka. Social ezate, collier ezate. C'est le problème social. Bato ko va nzala. Bato zo sanga mbongo. Ozala mo 1000 francs somi malewa. Ba famille bazo ko liati. Mais yo kuna zo kumisa zo finga zo lo n'importe quoi. Ololu ko de possibilité ni ne ko pesa mayele ni ko pesa mutu wana zo ko zwa te zwa. Mutu zo ko sala te sala. Mais yo zo finga no kaka siko yo eloko nini yo salaka na ko finga na yo nini osala po mutu azala bien yango na ke na tango yo na zo loba na bino boye bande ko bo changer na ba po ebele
na ba producteur mitema mabe surtout na Paris mitema mabe koyiba ba film mabininga lelo internet koma ba internet pe lisusu ova mususu ba lele ba mbonga baninga ba film baninga ti lelo tala ki mutema mabe ya congolais finalement to kosuka wapi na bino ba congolais angolais Congo Brazzaville Gabonais Nigérien Ivoirien boko suka wapi toko suka wapi na bizali lendengo ba musomo na komi soulard ba soulard akoma la lele manzela oko changer mentalité pour colonie omoni muzo na passe zo seka na okutu azui est-ce que ça malam lisolo lelo ezalaki pona bandoki oyo balingi ko changer te mais na épisode les Hollanda na expliquer bino bandoki na bino bato wa changement de mentalité o bolingo changer te mutana magasin bolingo pouyer te mutana sa musala bolingo saleti même ozo pona ba école muso bolingo sala changer mentalité quand même yo bendoki oyo moni ke yo bayaka na yo olingo sala pe muninga mabe yo bayaka na yo basalo mabete pona nini lo sala muninga no mabe c'est ça ndoka mabe ndoka gentil o seki lo mino zo le bima or que le mino so ve pela boy ayo ne ndo sala ninga no mabe abatu pe bazo mona bazo betro maboko yo nde mu zo sala malamu nzoko na mutemo so bebi sala bana no moko propre na bande ko no propre pona ki mabe na yo o so mi l'exception malamu bando ki gentil ndoki changer to comme la terre ya bonzambe nse bonzambe ya kala mettez to komi et sengeli ko luka pela elonga nzambe o senga bolimbisi o koma na nzela ya bato malamu bando ki bo komi kaka ko sala mabe na bato misala muninge kene liboso te musala muninge kene liboso te ko bebisa basi baninga ko bebisa bibala baninga ko bebisa bana meninga yondo ko linge ko sala kindoki na yo opesi mutu kindoki vana nzoto ososala mabe yozo sepela sima na sikoyo e koma na suka ozosenga pardon bosanako tika bashena yo wana na bino bandoki o bozo frene misala baninga asali magasin o frene asali likable ba frene asali onjena frene asali eloko zo so frene pona nini ndoka lingi bolama moninga ti ndoka kote na jeti ya politique politique peut se tabla malamu te ko kosa ko finga bon changer mentalité pour colonie oyebi ko finga ga no mu colonios oyebi no kosa ga no ba de colonios mais bozo ko bunda na muta zo sala bolab yo ne communal changement de mentalité et c'est que nous kilo to changer mentalité ba reno lo lenge mais mentalité zo changer te biso banani obo telema bolingi bozaka ne bozali na poto ndenge moko na Afrique ndenge moko na Amérique ndenge moko bisika surtout bikolo ya Congo na ekolo angolais place bazali ekolo moko koma bolole ndambo ko mo changer malembe o bazo comprendre surtout bino bazo comprendre te o bolingo sala mabe boye bake fimbo nzambe zoya fimbo pene zoya boye bake lokuwana na yango na pesi mbote na bato nyonso o balaninga na yeba Emap TV pote chaîne oyo ekola to contre la politique na ba social na vie quotidienne mudunu sa ba o ezali chaîne ya vie quotidienne c'est-à-dire eloko zoleka étant que président fondateur visionnaire ya groupe Emap les amoureux du Christ et du théâtre, étant que président fondateur visionnaire, il y a ONG, la souffrance du peuple, Emap la souffrance du peuple, et Sop Asbel, on est à la Congo, étant que président fondateur visionnaire, il y a l'association Tosa Sana, on va bien Atosa Ferraille, à Autriche vient. Alors, na sengi na mbatu nyos, bon la vidéo oyo, ba matériel les ali. Mais le nous avons nzela pour comprendre que
eloko elala te eza kolamuka mais nalingi sikoyo nazongisa yango en marche. Peuple congolais, peuple angolais, bozala bomoko changer ma mentalité. Linga moninga na loko milingaka no fingaka ba maman beninga ba papa baninga bandeko baninga baleka baninga ozana mu finga ko finga yo nani oza nani ata ozoluka koto koma politicien ngo na lolengo wana changer mentalité. Ndoki pe changer mentalité. Tika koloka muto sali yo eloko te. Tika ko sala mabena muto sali eloko te. Nandoka basi, badoka mibali, bandoka bana. Surtout ya basi o basabe na bana. O pesi na bana no kindoki. Po baloka. O boniko, boni. O kosi na bana no kindoki na yo. Po pesa bato mususu raison na tort. Or yo mo vrendoki o batama na yo. Na ba makangu na bata mukili bango nyonso bakomika lokola balandi yo bandoki bo change bino pe bozo landa landa bo change oyoki oyebi likama moto koti kaka oyebi pasi bato na monaka yango nzamba lola akokota makamba bato nyonso na bato ya changement mentalité na bino bandoki nzamba lola akokota makambo oyo boyeba ke oyo eza avertissement ya yeba Emap TV o azo pesa bino pesa toli po bo comprendre bo lo ba ligne o bozala nga mabe yango na beleli nzambe na lola azala na bino apesa bino mutembe kimia na mitema na bino na pesa mboto na bato nyonso na Congo na Angola na Amérique na Europe na Asie na Océanie bino nyonso bozo mbote euti na kata YouTube yeba Emap TV on va bien Emmanuel Pazuni formé. Bobo ça l'a pété. Azali en Zambie. Azali en Zambie. Maître Kolobela Mosima. O ezali émission ya changement de mentalité na bandoki. Changer mentalité na yo. Tika ko boka bilo na bafulu. Lelo na yoki, na moni, na tali, na zalaki. Ndenge bazo sukula esika mabe koma kitoko yoso pona mo mabe batie gratuité ya école ya enseignement yoso mona mo mabe yo komi nani penza bo sala mabe yo komi nani oyo lingite ko linga nani yebaka kufa na ko bipemeni ndenge mona bandoki bozo sala mabe kuna to banga fire yebaka fire wana eko tumbo banana makoloti na suki nango langi na yo oyo zika au nom de Jésus. Amen.